Voilà. Même lorsque Karine era commis poto, on s'azalaki na audimat au Karine na poto, era commis azalaki na yangote. Hans azali humoriste oyo azalaki suivi même avant arriver à Karine Mokonzi na poto. Mais azalaki suivi ndenga za suivi les lotis s'il te plaît David. Méchant. Bato à YouTube. Bakolo ba live. Bato boluka matière bokota. Bokota boya kozwa matière yango. Na elbino matière pour ba lobby atana ndaku ya baba TV lobaka. Okoti au lobby na beti kara Nathalie. Na bité. Bato bazoloba po ba yebi événement ndenge le kate. Tozongisa bato totalisa bato. Makambo et banandenge ni ndesoko mandenge ni. Tozongisa bato ça fait 1 an passé vidéo bozo mona batie au ansuzo la fingi à lobby ça fait 1 an passé. Tant on a monaka bato nyonso ba s'acharner contre les frères nanga Mike la Duchesse. Afinga na saïsa ina mwasi nae. Ben sur internet boke goluka ba mission na sala 1 an passé na dossier o ya la Duchesse afinga saïsa ina mwasi nae. Tant on sa ya tali yango alinga ka répliquer. Soki nazo kosa kalunga na mobali ne pai. Bakanisa susu ba benga ka saïsa po ba senga saïsa pardon. Ça ilimbisanga na ba police. Mobali ne na mutabengaki. Ça ilimbisanga na ba propos na lobaki na ebike na saki mabe. Mais pourquoi pas yo posalaki kande sa salaki? Mais franchement. Tu vois que ça, il est irresponsable et ça. Franchement, oibi. Naïbi émission en opé. Au moins, ça, il soit qu'à répondre à Kalunga. Mais la minute, tu as vendu sa famille à ça, il n'a pas banani sur les réseaux sociaux. Aïe, baki danger. A bengi mobali. Parce que, so moni moi, c'est simbité. Qu'est chez Jonah? Il se trouve que Kalunga, ayoka paille. A bengi paille. La sololi, la semaine va pardon et les catés. Et pourquoi pas y passer la guerre bon? Mais et puis moi ce qui m'étonne, à lobby, babano ça la vidéo na téléphone. Il y a Tigre. Tigre. Mobala Karine. Aux hommes on a baisse. Non, président Hans, mais quand on a non milieu. Aké musika, milieu, environnement, BBC. Environnement donc. Et puis pourquoi énergie au président Hans ça lobby là oyo énergie oyo il y a pas bésiste président Hans Did somebody say that Majabu Gospel is coming to the United States? Yes, Majabu Gospel is coming to America. Pour la toute première fois, Majabu Gospel aux États-Unis d'Amérique. On the 16th of January, it is happening in Portland, Maine. An amazing, life-changing and epic concert. Et le 23 janvier 2022, bien sûr, à Dallas, Texas. Je peux m'imaginer combien la gloire de Dieu sera présente. For 2022, it's gonna be glorious. The whole Majabu Gospel team will be there. And we cannot wait to share this moment with you. Retenez ça très bien. Le 16 janvier 2022, nous sommes à Portland, Maine. Et le 23 janvier 2022, à Dallas, Texas. Invite a friend, save these 2 dates, because you don't want to miss it. And I hope to see you there. Soyez bénis.
Voilà, Mbote Bandeko Balandi, il y a émission de code de bonne conduite. Vous allez suivre cette émission na Top Media Télévision et également na Sarato la télévision. Boye Imalam, voilà. Mosala et Bengi Bisso encore une fois pour tout le cas. Moi, tout ça là, analyse na Bisso na ba sujet Oyo, actualité Oyezali na internet Oyo Bisso. Sincèrement, to kene ki ko lukate, to senga ki angote, mais die bon, Nzamba Zali Malamu. Le président Hans Lozolo a même Bisso matière, c'est-à-dire le Zali réponse, il y a président Hans Lozolo et pas il y a maman Kalunga et puis et pas il y a maman Epela si je ne m'abuse pas. Bongonde Ayaki ko répondre, Bongonde Ayaki Koloba. Mais le coup là tout ça la Gamosala comme d'habitude avec ma consoeur Sarato là. Tozwakaka juste obino bolobi wana toye awa to fignolé yango to traité yango ndenge mosala na biso ezo continue na biso et puis to diffuser yango to sale libino analyse awa ensemble ba éléments nyonso na kanisi ezali préparé avec notre réalisateur Bon de Livre toujours présent derrière la caméra trop frais malgré depuis na betambele là pour anniversaire na eti eleki na habité vraiment les abonnés nobles na habité Maman Bijon Ketani, Maman Deborah Lubanda, Maman Zozo, la femme de Papa Noé, Mabaka Lanzinga, Maman Yvette Mbangu, Nabima Aventurier, Nzamba Zolokumu Kaka. Ayebi Bon de Livre, sois calme. Nzambe Arakota la Kana, voilà. Netoye le loto Lukamoeto solo là, ensemble, et encore une fois avec Sarato là. Na souci Kaka, yako répondre na ba question, pe na souci, yako sa la bino Moussala, Obino Bolingaka, Mingi, Obiso, to sa la bino depuis Kinshasa, la tola. Na ko lingana pese Mbote Bon de Livre ce ko fongola biso bo limbisa na senga ina noté pas ya réalisateur mais ka ko fongola biso pour que tout luka moyen to banda émission na biso na ndenga bonzambe to jali la tola ça dinga la pa Mbote na bande ko nyonso bazolanda biso partout dans le monde en tout cas nzambe na lola a pambola pe abate la bino donc ba bon début de la semaine la bino tout sans exception. Merci Pena ba sponsor nanga Manjab Gospel, Azir Fondation Sarato la Jimaji Kadasa Gamme Mulato et merci Mingi Bissous na Tata Po Efapekato ma grande sœur chérie. Merci Tata Po Efapekato. Efapekato ma grande sœur chérie. Tata Po Pekato. Efapekato. Non comprenez Tata Po Efapekato ma grande sœur chérie, un grand merci. La maman Gina Amat monté ma papa Aaron Amat le prince de Dubaï. Merci na Amelia Mweba, la private de Orlando Domingos. Merci na Jenny Bet Industriel, merci à Pembe, merci na le président Charles Tamboué. Merci pe na bande konyoso. Oh vraiment bolinganga président bébé, la présidente maman Nathalie. Bino nyonso na ba commentaire en tout cas na ligi bino mingi. Voilà, maman m'a pas ça je te salue. Toi quand maman pas ça fait na Piombote. Il y aura des livres à pied sur 30 minutes, la batterie d'énergie. Ah, ok. Pour une émission, on les a profond quoi. Voilà, Saratola, Eleki, Eye, Ebeti, Ezongi, et aujourd'hui officiellement le président Hans Lozolo a lobby. Bino Baebo Lukaka matière, Bino Baebo Zakana besoin de matière. Non, pas ça Bino Siko matière. Déjà, lorsque tu regardes ça, lorsque tu vois ça, ça te dit quoi nan clash oyo, les insultes oyo. Et pas il y a ma personnalité, ma personne oyo bazali ma personne publique oyo bazali na ba belle famille oyo bazali na ba famille op bazali na bana yo en tant qu'une maman responsable tu te dis quoi lecture na yo ezalini buzz équiparate kande na loba ina émission maman Kalunga tout le monde a causé la buzz mais comment on a un parent andimia sala buzz pour na mwana na ye oaza motuya na vie na ye oaza comédien te aza chroniqueur te aza bassiste te une innocente qu'elle est à l'âge de 10 ans seulement mais son père andimi a sacrifié vie à mwana wana pour na buzz mais elle n'a pas sacrifié la vie de sa fille elle défend plutôt sa fille par rapport à Kombo Naye. C'est la meilleure façon de défendre ta fille. C'est pas la meilleure façon. Parce que Aebango, monde à réseaux sociaux, c'est un monde abandonné. Ok. Tant qu'on peut attaquer mon na réseaux sociaux, on répondre aucun réseaux sociaux. Ok. Mais quand il s'agit de mes enfants, je me retire. Soit je réponds, soit je ne réponds pas.
Quand il s'agit de tes enfants. Je réponds pas. Ok. Nasala eloko babengaka silence absolu. Parce que ils ont touché point moko ils sont très sensible. Soit na justice. Na des procédures. Ok. Soit je réponds pas, soit na justice. Soit au fond de Panzambe. Voilà. Alors, et la meilleure façon c'est comme on a un parent. Parce que koloba ya mama Kalunga eza ki insulté. Koloba ya mama Kalunga nga mona en comédie, pire comédie. Mais tant on a moni en sa salle émission marambo pende mamba solo. Ans muta révélé batu nyonso na sujet ya mwana na ye. Muta memi mwana wana na internet eza papa na ye. Voilà pourquoi tout le monde a cotisé mwana o na ba miniature. Et c'est décevant. Oui, et ça la buzz. Mais pas si na yoki papa ndazo pesa internet matière na dossier à mwana na ye wa bonti. C'est décevant ta vie. Matière pesa ngwata na sujet mususu. Na ba sujet na bino. Mais bana baza fragile. Mwana wana lelo bana poto bataka internet. Tango ba omona ye ba obala misena mama Kalunga. Tango ba omona ya koti ba miniature. Pour expliquer ni. Et puis elle est curieuse aussi, hein, la fille elle est très intelligente. Bon, à côté miniature te pour na ma comédie na ye. Ma côté miniature ya ma finga. Est-ce que baby niveau pour blesser moi na wana? Est-ce que c'était aussi important et pas maman Kalunga azwa kaka exemple ya mwana ya Hans Luzolo? C'était important. Toi na monde encore. Toi na monde okinawa. Toi na monde à béton, monde à otier tout monde à tous ces pays ici bas. Obomaki na épée, okufa na épée. Donc oya salaki. Yango bazongi se lié, mais sagement parce que la dame n'a pas insulté. Azuka mabe obalatisa e, abibengi photocopie ya mwana Hans. Eza ko répondre, mais sagement. Vous comprenez? Mais muto yo ebi ko choka e déjà à répondre au bout. Tadi oyebi ke nga na muta clash asuka. Mais so na yebi ke nga mutu na fingara mutu ana boya répondre nga. Non ya susté. Na mona ka ke mabese ekoti. Malgré pardon na senga ka eseke. Azo alibaki na te choka e. Le quoi répondre nga c'est que tu komi un à un. Yo choka ki on va choquer tenene. Nga auto soutenir Fali awa na bloqué. Otala vidéo o ba warrior ba finanga. Na mona vidéo. Nga mona sarani. Na posta ki yango. Et puis na bana bango je suis d'accord na ba propos na bino. Vous êtes libre parce que nga peka eza flèche ya aller on a pesa ki bo pesinga retour. C'est normal. Est-ce que mon nga na lobby sous? Non lobate parce que nga pe na sala ki flèche mo ya aller ya ko choquer ba fan wana pona artiste na bango Fali. Voilà. Ba pesa nga le meilleur te. Parce que c'est là on a salaka na salaka bango et l'équipe est honnête et celle une année et va répondre ngango et soyez paix. Voilà. Tous dans le monde à tous ces pays ici ba to ba anjeté obuki olona kindundo obuka ndunda to bossa na raté mais to limbisaka ke sara limbisanga na limbisio mais na bossani yote mukono kuta en occasion on peut yote. C'est comme ça yango lo kalonga ça. Donc pas si koleka na marambo nyonso Hans a martelé sujet o ya commission en réalité mais tout le monde insulte à Kalunga. Il n'a pas été sage pour moi. En ce côté moi on a faux monde au monde bandoki. Bref on est bolingana na ote bochela na ba maladie boboke na ba mbasu bochela na ba poison ozu su mwana na omemie bosala e comparaison na maman mukolo lokola Kalunga. Est-ce que vous avez état dans ma Kalunga? Bon, peut-être vous se préparer spirituellement na physiquement total la binoka. Mais biso pe matière kaningo go pesi biso dondimi yango to yambi yango na maboko polele je reçois. Et puis ce qui est grave, c'est à peine que le président Hans vient d'être ici avec sa fille et Azongi Naye Poto. Pendant que nous savons tous ce qui se passe au milieu de comédiens,
bandeko na biso oyo ba frère na biso ba yaya ba papa na biso. Est-ce que vous avez que c'était aussi un danger au courir derrière président Hans Oyo peut-être Azali ignorant. Bon. T'as dit. Voilà, merci mesdames et messieurs. Mais ngana comment ka soni pona ba comédien. Nzamba eba sukisa bino na ba niveau bo sukeli. O mata likolo makasite. Oh non, baza top. Nulle part. Nulle part. Babengisi déjà bango wapi. Ata na ba benga ngoni ba événement ya ba africain. Ba festival ya ba fan ya ba Cannes, ya ba cinéma. Babengisi de anani. Mutute. Et donc si aye awa. Azaka un blogueur. Mweninga kanga Congo. Mams na biso bekam na biso si la pomba scène azaki kunati. Sans impact. Pourquoi? Est-ce que tu vois pas que les comédiens sont beaucoup plus dans de futilité, dans de distraction, au lieu de améliorer musala bango baza kuna te bango baza wana mbasu kolingana mibali kufingana moi ba bien mukie onzamba pe bango po ya moi ba bien ya mukie onzamba opesa bango po mutu lelo poza bien et qu'ils bakoma ndenge concept ekoma so zata na moi kimbambala nao mwanda kunoya na moi split atena bilo a valeur na kati tenet yanga au vivre bien. Or pour vivre bien déjà premièrement kozara na calcul net nga calculer ko liate scolarité ya bana nga na calculer ngo te pona nga ko lukambongo ezara pona makama minene lokwa kusumba bandako ko monter fond na nga ya business ozo comprendre mais lelo yo batu ba koma ba se limiter na bango ka wana ba comédien na biso ba mata sous état di ba non mais ça c'est vraiment c'est stressant ça mais na niveau lokola ta ba ni do na ba merci Johnson mais t'as dit ingeza somo ingeza la somo alors moi ça me choque on se parle bien mais l'habité là on est comme on voit Hans qu'on vende trop na ba femme insensée peut-être il faut le dire parce que Hans lelo na zongi na question o loba inanga Hans pote kundi ete mais laisse-moi te dire Hans pose à la Hans ninga zongi lelo ok Hans sera cotiper live batalier parce qu'à s'accrocher na ndeko na biso na moi si tout le monde le sait ndeko na biso moi si maman beziste Karine Mokonzi oui na yebite ke Hans-tanga kenda poto akunda mara alamu kitanga comme kota chez Karine ba direct na Karine pour ça ne ba live oh mais lelo nous tangi comme na non loba maman c'est important fona loba OK oya utotanga kombo na ngati te na rappelo kaka ça ngakuna sali cette émission mutakanga mina olo seka na oyo seleti na émission ils sont pas mabe on comprend donc peut-être yep comment koyeba na ye na ebite so ezana lo mususu o esala ki na ebite ko ebisanga pour landama oui bah parce que moi je parle très bien avec ngana ebike ngapi na solane be ngana ebike tanga kenda epoto akundama ki non mais ay ko apparaître t'as dit tous aba réaliste yo solana instant musuko le ngati ngata musu na zwana ba ka ansa uti poto na keti et pas président Caleb na supinda ba koli et puis na ba souvenir na ngoti le na parler ata na lata ate meza do azap na mutu nanga mais son na lo baboé parce que azasu na pona été on n'était pas comme ça oui mais au fur et à mesure ya ovana na batu mo bondie ba babysier en ça na reconnaître na nga été et puis ngana en to sola su ndeto banda po sola te mais na comprendre ka kota na ma sola buzoba wana ngana comprendre que en sa kota parce que en son a bengé sikoyo président Dena zaboye nana besoin vidéo mon anniversaire pour na mutu tel que au sala soit za musala banga tola nana musala so na bimi na sala tikela ngaka ba kombo mais et comme un peu na moment mo pesi mbota sali mini tam sundenge o vivre na poto ndenga pe na o vivre na kini sikomine na ngo ya nini na moni ngote ngape na garder bande na kwa na maza moto na yebi très bien à butunanga je comprends mais tant moto no a déraillé à comme perdre il faut éviter que moi na mai au perdre
Parce que le président Hans, sincèrement, c'est... Mutoto yebi kutaloba mingi za la duchesse. La duchesse, Mike Nani, le président Hans Lozolo Pena, Azali Moutou, au Bisotou, même à ta Libanda caméra, tout le bagan, non. Ce qui apparaît, ce qui a apparaître dans les réseaux sociaux, parce qu'il y a un arraché, à Kepa Karine, à Saliba Live, des places à Rekozong à sous actualité. Et puis, à Zoaraba, actualité, ma casse à Karine. Dans la net, il y a ce sujet à Zemi. Au moment où les autres faire apparaître, à ce simba place Moroboé, il y a mon tour à Zara, la 4 actualité à Babus. Vous comprenez? Bon, peut-être qu'on va la trône à mon tour à Sarabus. À Sarabus même, na Zemi. À Sarabus dans toute la vie privée. En se les lois se perdre, il y a aussi la buzz, qu'on peut savoir chroniqueur matière, n'a sujet à ta propre fille, ce n'est pas normal. Mon frère, tu es allé trop loin. Ressaisis-toi s'il te plaît. Les affaires, il y a pas comédien. C'est une affaire où ils ont concerné ta propre fille. Koyoka vidéo à maman Kalunga a incité moi na te. Et koyoka vidéo à maman Kalunga a lobby on est tikoseka. To ebi ke oui a chubi yo. Po ezala rambwa ke la a chubi na yo. Mais on ko beta ngokara. Parce que yo posarani o chuba kae. Pour Kalunga na za na sobo kene likolo makasa aloba sa ki blague. Alors c'est ngo pardon de yo pour solo baki ezaki blague. Pourquoi pas on se ressaisir au beta ngo pe kara. On comprendre que apparemment pardon n'a pas Kalunga ezora plastique. Tout comme si on a un problème, na garder ba distance. N'attend à communauté pas sarani. Attends à comment on a C'est ça. Pourquoi ne pas utiliser même le téléphone? Ma soeur, ma camo Cécile, na sepeli na ngote. Les cas d'émission soigner pour na moi na nous moi. Les cas azali moi na yo soigner. Na koto belle famille et zo tchanga pression. C'est simple. Apparemment ezana eloko moko ekunda. Yango na so linga na koma ou soit. Bozana ba compte à rendre ou ebatami na sous-sol. Bozolinga bo bimisango. Mais moi ya obimisango ezala kité pour profiter la matière na sija mwana. Mais 11 c'est décevant pour toi parce que sujet au bolingo bande la matière c'est de ta propre fille. A mwana ya maikité, mwana kalungate, mwana ya epelate. Bango basambwa kala. Mais c'est ta fille. Oazo kota ba miniature, oazo banda ko sambwa, o bazo banda ko poster na réseaux sociaux na sujet moko ya humiliation ya ba insulte. Je suis déçu pour toi, Hans. Mais tu m'as totalement déçu. Voilà. Apparemment au fur et à mesure il y a kokota na kati ya ba réseau ya ba femme insensée et comme il ko rattraper. S'il te plaît ressaisis-toi. Oza mobali moko zaka respect. Ngana mona Hans na ba genre ya papa Diego. Hans a respecté non basi. Oui, même moi et puis même lorsque j'ai vu cette vidéo audio tout à l'heure, ça m'a étonné que le président Hans c'est lui qui pouvait faire ça. Ngana ebi Hans boite ezolekelanga ban babi la petite vient en manger. Mais ça non zonga sous ka place au lobby. Poko tambola na batamabe. Weka wana. Lelo bimina bango. Lobo suka yo poko sala kaya. Yo ka sara na zonga wana. Quand tu as dit que 11 era kina ipoto asilaki. Là sur première vidéo bimsaki. Zela tika na tuna question. Toza wa. Toi na matière. Président Anza pisa biso matière. Tika na tuna question. Mais ce côté li beaucoup plus Hans déjà azala Hans avant même Karine Mokonzi azala Karine Mokonzi. Là c'est vrai mais on parle de Kokende Poto. Mais voilà même lorsque Karine era komi poto Hans azala ki na audimat o Karine na poto era komi azala ki na yangote. Hans azali humoriste oyo azala ki suivi même avant arriver à Karine Mokonzi na poto. Mais azaki suivi ndenga suivi les autres s'il te plaît. Ndima ke 11 aza montunanga te ngana kondima makambo non mais pas tout ba yebi ke to bana na vidéo liboso o efula s'il te plaît vidéo liboso basala et beta na côté na beta pe na côté Karine eza vidéo mo aza obenda Karine so ina mai so ki wapi boye ba obina banda ba humoriste banda osa imu na Karine lelo te e ba bandi système ba imu wana e committee na kachanda kwa Karine
en se sokaye chérie tu prépares quoi bah ça va vidéo na bango c'est par là et ramener des connexions dans les réseaux sociaux ans azaki muta réseaux sociaux te muta cotiser na réseaux sociaux abendeli na babonné na réseaux sociaux apesi audement Karine yaya a mutu na solisa kete maintenant lo ba vérité ngala ninga odérailler place vérité zate vous comprenez donc ndekwa na mwasi muta pesa audement ya réseaux sociaux oui azaki na succès déjà na Kishasa azaki pe na succès na poto mais réseaux sociaux et ba kete tala to ana bato belé ba na succès awa mais internet ba yebi na poto kutu même si soit fan du rien ba monelo te voilà mais aime soit les kinga na succès na ninga donc eza bongo na réseaux sociaux muta benda ndeko na biso ans loboko eza Karine na babisala sala na bango et l'activité que Ans azaki fort était Ans azaki fort avec un succès na audmat na mais pour pas ramener na réseau et alors esobé a grand star web na réseaux sociaux azate a te hôtel misena na nité na ça été a bomae on se comprend ta non ba boudé ça non ça d'ailleurs tu es allé trop loin Aïda Kaka ouais lobby a bomae sobé na réseaux sociaux donc c'est pareil avec Ans azaki star mais réseaux sociaux donc à côté qui penda comme on côté au fur et à mesure à côté mais l'activité que mon tapé c'est succès wana ezayi la fille non azaki na succès na mais be ya kopesa au match o bande ko belé na poto bazaya ko sila bakundama azu yango ipande kwa yoko basisi les sous makambo te bakundama laisse tomber papa Jani na succès aki na ona Congo asala ona poto te. Nous sommes des réalistes, on n'insulte pas, on tutoie personne, mais on dit c'est qu'on voit. On comprend. Et puis, moi j'en profite pour saluer Fatou Miracle. Je vous salue. Miracle et Fatou, je vous salue. Vous comprenez. Donc, une grande dame, hein, cette dame-là. Fatou Miracle. Oui. Sonia Evoloko. Assis là. Oui, c'est que Sonia Sala. Eh, fou. Donc, tout confirmé, on a sous-serre absolument pas. Si à tout là qui n'a pas. Bakenda puis bato vienga dio sakenda ba forcer mais sympathie donc pour nanga na ko s'adresser na 11 parce que c'est la personne que je connais na komeli était pas comme trop minini banda comme na ba femme insensée menga na ebi azaki un homme qui respecte les femmes 11 na ebi on a ba genre ba bêtises au quotidien c'est décevant pour moi oui le buzz c'est bien pour ça la ba buzz na yo aux artistes humoristes c'est bien. Mais bezo na matière au niveau pesa biso il faut vendre na kitotala ki opesa matière ya mwana nao yeba yango ningo pesi matière ya mwana nao tango bato babando sala débat azu kalunga te ba okyokundo la photo ya mwasi nao o na prévenir ye déjà po eroya biso na internet otika matière te oyebi que si ja fallait apekisaka na bato na ye na bato à l'autre côté mais bato baboya otika nga na bima prison bato na banda o diriger na se bango to tika si za familial baboya babalukelanga ba continuer dossier internet elingaka matière lokola yo papa ya mwana o livrer mwana na yo moko ke na pesi bino matière oyebi pouvoir amaloba bozo bakiti bofanda na pesi bino matière pouvoir amaloba un parent qui dit ça pour un sujet à banana. Il fallait aussi taire. Nous devons reconnaître les choses sur le président Hans Luzolo. Je ne reconnais pas. Hans Luzolo ou Hans. Hans, à côté de ma fille, moi cité. À quand même pour clasher moi cité. Mais comme il est facile, n'a habité. Pour te sauver, ça bat tout. Pour la majorité, on a vu ça, pour tout a dit. La femme avertit bazar. L'homme avertit bazar, instruit bazar. Mais la majorité, on a des insensés. Et belé. Beta Kara, ou soit tu vas à la justice. À la justice, c'est compliqué parce que Kalunga fait quitter. Pourquoi on s'enflamme ma casse aussi longtemps et que pour Chokara Moutouana, dans Moussouka pardonne, il commande en haut, t'ayez pas un c'est le cas passiwana. Voilà au bêta cara, respecte au moins ta femme, ta belle famille. Parce que à au pessi matière, tanga data lelo. Ba côté ça moi sinon na miniature. Le père aussi va côté na famille. Na yo ebinde, o ebinde nge fonctionnateur.
bakundolaka je sais que totala soki bakoka soki mwana ngo azwi mama na ye soki mama na aza kitoko baotya mama na miniature parce que déjà là je vois ma photo il y a présent Hans il y a kala wana bakomi kozongisa ngo bakomi komonter yango bakomi kotya ngo ça touche à la personnalité tala place au sali famille tadi nga so ozwi bemission nyonso oyo bataka nga basimba bana nga na répondre yango te. Ça c'est sensible parce que c'est les enfants. Je réponds pas. Oui, bien répondre à ngote pourquoi. Non, on a déjà que nga na audimate ko le kabatuana. Tam sou batebele batal na bango émission ngote. Une fois nga na ko répondre ngo bat ba considérer sujet batombole ngo lisusu. Voilà pourquoi Hans a pesi faveur na réseaux sociaux batombola ba propos ya maman Kalunga. Moi au début, j'ai dit sincèrement devant mon Dieu. Mon aïe Kalunga beti biso blague. Et au comment sérieux ton amon Hans. Message dans la soukara pour la Hans. Te au pesa ngo souka tozo non vidéo non il y a Hans oyo même pour 2 minutes parce que les très importante vidéo et puis message il y a président Hans. Voilà, suivant. Méchant. Bato à YouTube. Bakolo ba live. Bato boluka matière bokota boya kozwa matière yango. Eli bino matière pour ba lobby atana ndaku ya baba TV lobaka. Okoti au lobby na beti kara Nathalie na bité. Bazoloba po ba yebi événement ndenge le kate tozongisa bato totalisa bato makambo e banandenge nini ndeso ko mandenge ni tozongisa bato ça fait 1 an passé vidéo bozo mona batie au ansuzo la fingi à lobby ça fait 1 an passé tant on a mona ba nyonso ba s'acharner contre frère nanga Mike la Duchesse na bato o la Duchesse a lobela kité po biso moko toyebi na théâtre nde balobaka oyo agrignota o debi ke bato misusu baza ingrignotamable. Mais tu comprenais tes bateaux, ça va on a listé ba koti yango mbika ba koti yango na loyenge yango wana na beta ki marteau en plus nazo bango lelo sur la tête de mes enfants na sala vidéo na portable na ngate zala ki snap na portable ya Feli Tigre tuzaki na base leo zaki vidéo ya kosebito ba partager vidéo wana entre Feli to Seleo ngako tuna ebité. Mais attaque moi na nzambe tango ba bisinga vidéo wana est choqué na benga sœur na nga na kotanga kombo na eti na benga na singa pardon na tikela e message alimbisanga te nga na sakite pankolo na sala ba émission belé na loba pardon na ebité soka lingaki na sala nini na fukama. Après 1 an passé na moni azongi lisusu na télévision aloba o ayi koloba yena nous dossier na ye pona kenene na nous bien nazo tchango na congélateur na bombi yango na ezwana malili soka ye na koya nazongela e place asa so aza na conscience ezo sala tango makambo asombaki makambo batu disa lobaka na ye te tango asombi yango afinga na sai na mwasi na ye ba cher internet boke goluka ba émission na ya sala 1 an passé na dossier oyo ya la Duchesse afinga sai na mwasi na ye tango sai atali yango alingaki a répliquer soki nazo kosa Kalunga na mobali ne pai bakanisa susu babengaka sai po basenga sai pardon sai limbisanga na ba police mobali ne na mutabengaki sai limbisanga na ba propos na lobaki na ebike na saki mabe. Mais pourquoi pas yo posalaki kande ça salaki? Mais franchement tu vois que ça il est irresponsable et ça franchement oyebi na ebi émission ngopé alobela ça na mwasi na mabe mais pour ani ba arranger ngo dans la meilleure parce que enge omoni ça so ka répondre à Kalunga mais na minute to nga to vandi sa famille à ça na bana ni nyonso na réseaux sociaux ayeba ki danger a bengi mobali parce que so moni mwasi esimbité que chez Jonai biso to ebi ki Kalunga ayoka pai abengi pai basololi basengani ba pardon et les kate. Mais pourquoi pas y passer la guerre bon? Mais et puis moi ce qui m'étonne à lobby babano ça la vidéo na téléphone il y a Tigre Tigre mobala Karine osoma na base non président Hans mais quand on a nos milieu environnement BBC environnement donc et puis pourquoi énergie au président Hans ça lobby là oyo énergie oyo il y a pas bésiste président Hans s'il vous plaît c'est votre fille RDJ lobby ba charge internaute boya boluka ka matière na pesibino matière moi c'est na oya
la vie et la mort dans le pouvoir il y a la langue dans le moi dans malobo to bimisaka mon président c'est pas comme ça que toyeba yo soki ça ikutu ba finga na mwasi na bana ayaki médiaté yo ba fingi ikutu te à répondre ka oyo salakai pourquoi ne pas laisser est-ce que pourquoi bengi pas été c'est facile aussi de le faire très facile pour nini boye donc na place biso photo tala ba comédie na bango ba pièce na bango on a téléphone à Feli mais est-ce qu'il y a qu'un important tant ka komba kalu est-ce que ezala ki peka ka donc important ya ko sala ka do vidéo pour vidéo ngo bita vidéo ngo ezala ki boye ba vanda ki entre bango na ba grand bésisto ba pe a boule pour nga na ibi muta pesa ba boule les aboy faut que na makalunga boy bo sara ba snap mutabwa ka ngwiza mutu tel mais ya lobby mais muta publier ngo c'est léo ezaki lo que vous t'aider na cuisine interne ya biso to ba grand triangulaire ta to bo détecter triangle moninga pinda ke ndoko nje na zalaki mena ebi histoire par rapport à makamndenge salami. Vous comprenez, ce n'était pas important. Non, ce n'était pas important, président Hans Luzolo. Abi n'avait pas tenu, on a constaté ce qu'il y est pas yé. Est-ce que mon bal est pendant ça makamba bon? Oh, biso basinde to soit nangati. Dans le lot mi bal pe ba komi o meki afungo di caméra. Mi bala kala bazaka o akala wana mi bala kala. Non, moi sincèrement Sarah, si c'est sur le plan professionnel que non pièce nanga et les cas qui a yo pièce nanga et comme il a autant de vues pièce nanga et que sur le plan familial festival boy pièce nanga humour nanga na sala qui animation nanga na sala qui place boy là ça se comprend mais oh ils allaient que non ça touche dans ma personnalité nabino sincèrement vous devez faire très attention apparemment le comédien aujourd'hui il babo son rôle na bango na musala na bango oyo bango faut basale la biso. Aujourd'hui, les comédiens, j'ai l'impression, que l'acception de Bazo Kendara Poto, de Bazo Kendara Dubaï, de Bazo Somba Baketch, de Bazo Lata Bilamba, mais Moussala est alité. Parce que Moussala est moukié aujourd'hui, et je peux dire que ceux qui, moi, Moussala est et pas, il y a des comédiens, moi, Ndamozali, au Komona Nangambo, il y a Mama Sila. Parce que Aza, la chaîne na ye, Odo Aza obligé donc à tourner, au Komona Nangambo, il y a Mama Bellevue, au Komona Nangambu, ceci c'est 4 et 5 personnes mais beaucoup plus babo soni objectif. Moussale komi moukie mais bozo linga ezale belé. Si ko bino boko luka bozo bozo belé na moussalo bozo salate. Boko zo bozo ngo na banzela nini. Wana question obiso tozo mituna. Merci. Bandeko balandi to kutani balasima. Nakanisi après a tozwa émission oyo boni ya mama Epela et puis tu reçois le président Mike la Duchesse haute na yebaki na Hans Luzolo basola ka lisusuté kokama bakoma ba ennemi par rapport à makambo de leka mais nous apprenons il paraît président Mike la Duchesse a aussi la vidéo non le président Hans Luzolo était présent et puis Moutou a aussi un commentaire c'est lui Bozé la biso dans quelques minutes merci bon début.